Avertir peuple. Yango nazo ko avertir. Yo kasiko. Et si celui qui entend le son de la trompette, Qui monto ayo qui so ya trompette. Baptiste comédien boya. Tolo banzambe mona ba comédien. So qui monto ayo qui yango. Mais alingite. Qu'on l'a averti. et que l'épée vienne le surprendre, Bongo liwa. Épée etelemi surprendre un volant. Et surprendre un ndako azo sokola na douche. Et surprendre un nzela. Et surprendre un tournage. Et surprendre un place songolo na répétition. Et si kanyoso. Ce qui liwa est joué. son sang sera sur sa tête. Makila na ye. Ekotanga malikola mutu na ye moko. Makila wa kokufa ndengwana. Ekotanga malikolo na ye moko. Toke papa. Il a entendu le son de la trompette Oyo ape parce que ayoki son ya trompette. et il ne s'est pas laissé avertir. Pe alingi te komitika na koyoka mbela o esalami pona ba comédien afin que nzamba mona ba comédien. Son sang sera sur lui. Makila na ye kozalaka likolo na ye moko. Ekolanda ni papa masumu. Ekolanda Jean Paul Masamba te ndeko na nga. Ekolanda ndeko na ngai losango te. Ekolanda ndeko na nga sai te. Ekolanda te. Ekozali likolo na ye moko. Toke ya. S'il se laisse avertir, Kasi soki amitiki na koyoka il sauvera son âme. akobikisa elimo na ye. Si la... C'est là ya. Soko yoki. O se repentir. Aujourd'hui décision kotika mabe. Attends le kufi ya. Il y a encore une autre vie qui nous attend de l'autre côté, que nous appelons le paradis. À quoi sert à un homme d'amasser toute la richesse de ce monde et de perdre son âme? À quoi sert? A osana succès mais kuna lobe kota li felo. Succès silaka mais li felo pezali. Soki oya yoki amitié garde à sauver âme na ye. Toke verset 7. Si la sentinelle voit venir l'épée, Soki sentinelle amoni épée zoya de la voix amoni épée telemi na milieu bande kone artiste. et ne sonne pas de la trompette, Bongo soki ye abengi bango te basambe la sonner trompette te. si le peuple n'est pas averti, Soki ba comédien baza averti te. Ayoka ki makambo prière te. et que l'épée vienne enlever à quelqu'un la vie, Bongo épée eye kolongola moko kati ya artiste bomoy. celui-ci périra à cause de son iniquité. Oyo wana ataza muta masumu. Akokufa na lisumu ne makambo asalaki. Mais je redemanderai son sang à la sentinelle. Kasi na kotuna makila na ye epaki na yo de la foi yo doza sentinelle oyo telemaki liboso na bango nga na tchaki yo. Et toi, fils de l'homme, Yo mwana na moto. je t'ai établi comme sentinelle sur la maison d'Israël. Na tchaki yo lokola sentinelle na milieu d'artiste Jean-Paul Mayata de la foi. Ye dit to suka wana lelo. Na limito le kana prière. Na adressé na ba papa na biso ba kulutu. Bosa ba témoin na liboso na nzambe. Pe liboso na peuple ya nzamba za a. Na ndimi sacrifice qu'organiser journée à boy. Vous savez si ça coûte combien? Vous savez combien j'ai eu à dépenser personnellement pour na milulu et salama. Je n'ai pas besoin de récupérer mon oil. Dans le bailoko plusieurs fois. Je suis un simple locataire. Je peux préparer l'avenir de mes enfants. Mais je me fais que dépenser énergie, bambongo, nyonso. Mais pour l'intérêt de l'artiste. Na senga artiste bambongo te. Na senga artiste bambongo te. Combien de points de presse? Vous connaissez même presse, il y a beaucoup de conditions. Condition. Il faut qu'il paye le transport à artiste pour la première fois. Plus de 80, plus de 24 chaînes de télévision. Vous savez comment il faut payer ça? Combien il faut payer ça tout le monde? Le coup la moi transport. Bien que ça bandeko. Mais ça moussala na bango. Mais mon on est outil na beaucoup mutu moko awate. Et outil na beaucoup artiste était bien aimé. À quoi sert succès pe na grâce à Nzam? Na moi muke. Atana sima na bino, toi na moi succès mo ya muke. Si qu'on on sala milula bo pona yebana, pona lukani. Ils ont beaucoup d'argent. Dans une église, tu as organisé une activité où on se sacrifie, mais où dans un laps de temps, on organise une activité. Et c'est beaucoup d'énergie, beaucoup de sacrifices, beaucoup de moyens. Mais yo artiste yo kate. Ça n'engage que yo. Na suki si a. Ya tala vie na yo. Liwa esi etelemi.
épée etelemi ozotambola ndenge nini artiste ozaka na vie wana ya masumu ozaka na vie wana ya kotonga baninga ozaka na vie wana ya koluka pasi ya baninga ozaka na vie wana lokola ambassadeur o bazwi omemaka baninga na bandako ya nganga oona ndako songolo tala ngai basalaki ngai boye yango naza na succès bien aimé yango yo service ozosala ya un Dieu qui te voit makila bato wana nyonso eotangama likolo na yo ona kati ya groupe olinga balongola bato po yo orenie yo te mto banda groupe wana ato banda groupe wana kuna ba fondateur ya groupe bakufa ba fondateur ya ba groupe bakufa lokola ba yamundu eri basala ba groupe bango moko bakufa lokola ba papa na biso sans souci basala ba groupe bakufa ba papa na biso ebele bakufa bazaki ba responsable ba groupe yo ozo luko kosaka makambo na kati ya ba groupe bofandi po président linga yo ozo kanisaka yo otikala éternellement nzamba azomona yo pendant que muninga o peut-être bakoki ko suspendre injustement to balongoli injustement azolela son sang ekotanga malikolo na yo pe président sans awa mwana po aleka na TV vosangisa nzoto na ye fosenga ye nzoto po aleka na TV yango wana nde crédibilité na yo ozolono kobuka awa yaya soki liwe kuti yo na makambo wana oza destiné na enfer. Repentez-vous. C'est le temps de se repentir. Parce que le paix est élevé. Et so luka ekobomanani. Yo okota na kati ya groupe. Oliaka baninga na cesse obimagana oyo bimagana oyo. Parce que oyana esprit akoboma groupe abato. Pour créer ba conflit. Ma sœur, mon frère, Zamba zomona yo okozala détruit. Okozala détruit. Okozala détruit. Amen. Alléluia. Yokana suiksa awo. Yaya tala vie na yo. Tala vie na yo ma soeur. Na boyo peso ba détail nyonso. Tala vie na yo mon frère. Tala mwasa liboso olia mbongo na yo monelaka ye. Lelo bozala suna yete. Ndeko Marius. Lelo bozala suna yete. Sikoyo. Ochanja pe misusu ti. Ozokende wapi? Yokanga bien yaya. Osepelo beti ba cri de joie, gloire au Seigneur. Mais réfléchis. Réfléchis. La Bible dit ozo réfléchir sur la chose. Aza mutu aza dini ta mona bola mwanza. Masero linga mibale bele ndenge na ndenge. Omona na pe boye na miso abato. Mais soki liwe kuti ona itawa. Okende wapi? Sobatea yote en église na vino no ebiso li philosophe existe. Après la mort, il y a un jugement au Ezosela. Un jugement. Son ande qu'on divina souffrir pour que Osa la sauver pour épée cette élément. Na bondelo kangami sur sikozo. La sentinelle a sonné la trompette. Liwe telemi na mila artiste. Zama kanisa leki na ngala linga mingi vide lo sikazali. Zana mona Charlie. Kuna na hôpital esikaza. Esikaza. Bandeko nyonso frère ici zama mona baonde ba soutenir notre frère. Bien aimé kanga miso. Na lingozo atan ota la vie na yo. Batu balinga biso baza awa. Mais baye po ba soutenir biso po nzamba mona biso. Abondeli openzo kanga miso. Mais ça sous temps maintenant qu'on réfléchit sur la chose. La sentinelle a sonné la trompette. Yo en a positionné parce que le paix est cet ennemi. On a positionné. On a positionné. Na ebiso na zolo boko banga. Mais ko banga te parce que tozo sambe la poliwa ezoyo na temps ya nzambe. Yango na lina lo baboy. Soki nde to songa bo accident ngana yo to kufi. Yo kende wapi? Soki nde tozo songa ndako. Combien de personnes ba bima me ba zonga te ba zwa coup de téléphone na famille. To bengi bino po kinganda kufi. Yo lekene loko tenga na lekene loko te. E ko sala ngai ko sa pe yo. O ko sala pe crise ya mundu era uta tournage azonga ye na ba malaise. Alali na butu crise. Akota koma timu ko la kufa atikala ko lobe loko te. E ko sala pe pona ngana yo. Yo leki mundu eri na loko te yaya. Na leki mundu eri na loko te. Olobaki na mindondo bo solo na mindondo mais lelo asate oleke na nini? Oleke na nini?
ozalaki na matanga ya mundu eri pas salaki oleke na nini. Mais aujourd'hui Solange Minono n'est plus. Est-ce que vous réfléchissez que yo pas okufa? Est-ce que vous réfléchissez que succès wana te, mutuka te, ndaku te, ba relation te, compte bancaire te, ba renommée te, niveau intellectuel te, ma soeur, mon frère. Mais vous réalisez que okufa. Oyebi mukolo okufa te. Okufa après 10 jours. Okufa après 5 jours. Mutuka no abia wana yotikala bake kuno na mutuka location. Ya dit telanga nsemu soki na yeba kambe na bota mate na mokilo ya makambo. Soki na yeba kambe na bota mate artiste ponga na okufa. Bana banga bakolela libote kolela. Baboti banga bakolela ngasi na ke. Ata bokundinga honneur mais si na ke. Ata ba okundo honneur okufa ya artiste okufa. Okotika groupe na yo okotika bandeko. Nalandia mamisa na télévision. Ma sœur a solo balobi. Toyokane tokuta na mardi na ya Solange. Mais mardi wana baso benganga ya Solange azate. Si c'est lundi. Ndenga kufa nde po kufa. Ndenge papa bala kufa nde yo kufa. Ndenge bandeko ba kufa na ba groupe na biso ndenge pe na yo po kufa. Pendant qu'on réfléchit après la mort au Kenewapi. La Bible dit après la mort il y a un jugement qui nous attend. Jugement sur yo. Quelles sont tes œuvres où vous témoignez? Parce que la Bible ajoute après la mort, ce sont que nos œuvres que vous témoignez. Pendant que vous êtes bisanza, talana nous vit na oka. Réalisez de vos tambola. Sois conscience. Pendant que le hébreu soye matala vie na yo. Tala masumu wana, tala makabo salabat. Opesa bakomba batu na wenda ko banganga. Tala yo moko tala. Mokolo na kukufa, mokolo na kuwa. Baninga nanga bakolela libota ekolela. Réalisez. Église ko suna biso. Vous pouvez réaliser que yo même église okufa. Sina ke yo. Président nanga kolela, sona za président bana groupe bakolela. Esina ke. Na kokufa. Ya ona bisi bale otosangani te poto kufa tete. Tosangani poto kufa liwanza. Biso nyonso to kokufa. Mais to kufa liwanza mbe poto kufa na bonzambe pour lolezela biso. Sentinelle a telemi a sonné trompette. Yambo ya kufa na ngai. Yambo ya kufa na nga bandeko na ngai ya mosika. Tango ba yokete maladi ekomi pene ya liwa. Bako ya mbango esika nga nazali. Bako ya te po balingi ete nga. Biloko soki nga na weli. Baweli mituka na mapapu. Babengani mwasi na bana. Wale Boale mokolo na kufa. Mokolo landa mingondo. Mokolo landa ya mundu eri. Mokolo landa pape mbale. Mokolo landa bale mbonge. Ba quartier ba kotia mandala na kwe. Makongola bambongo. Kongolo mbongo ya pamba e. Alléluia. Mbongo ya pamba po balangwa lotoko na bangio. Nani alingika akena lilita. L'association na biso ko yambe bakotika biso bakozonga. Atoza membre na association tokotika yo bakotika nga. Bantu bakozonga tokozonga. Yoka. Soki na yeba kambe na bota mate. Alléluia. Soko na yebaka nde na bota mate na mokili ya makambo. Ata bakundio na dekora kitoko artiste munene soko tambuli malamu to kelifelo. Saba so banga mbetu bateli yote li o batandeli yote chapelle te o kelifelo masuku. Merci. Yoka merci. Bien aimé tala siko vinao. Tala vino. Est-ce que vous pouvez sa vino pas Christ était? Nous sommes salés foutés le côté. On y a comme une musala ou théâtre, mozana nzambete souffrance. Au sali be fort au tourna tala ba mbongo zo na vie, mais tala résultat lelo. Lem su to fana simamuto. Lem su masa wana mtabenda yo artiste ofana na ndaku na ye. Mais tala succès ozaki na moto ozana. Artiste comédien, si tu peux donner ta vie en Christ, c'est lui qui est le chemin. Ceux qui vont prosterner devant Baal,
Yo ça na posa Christ na vie na. Soko pesa vino pa Christ pendant que bande ko baza miso kangama. Na bondelo tele mesiko zali. Olingo yamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Et puis olingi oleka na prière à repentance. Ya yo sa muto ko sala pe mabe par ignorance. Pour ça na bien-aimé yaka. Ko kipe mutu tele sali est individuel. Bozane groupe moko même ko kufa lumi solo yako lo babo ko longo la corps. Raison pour laquelle tu as besoin de Jésus-Christ. Na bondelo ya poussa na liboso avec beaucoup de respect poussa na. O sala mabe moko ya batu ba yeba te soki leta yeba ka mbele ba kanga yo. Mais nzamba mona apsepela ta kanga yo po ipe ko condamner yo. Yango lo ba ki de la fois sonner trompette nga nzambe na mona ba comédien. Ya poussa na artiste comédien. Poussa na bien-aimé. Le lot vie na la vie à repentance, on se repentir. Et puis nzamba me mona une vie à restauration. Même si on na musala mais avance mais ça te parce que ça ina ndeko moko volonté na ote mamema ka na ndaku songolo okotaka o réfléchir na sima olobi non ndako eza ngate mais sokota bazwa contrôle la vino le lo carrière na we le côté on le kana ba télévision le côté on jouer ba rôle ba pesa yo ba rôle moko principal et le côté bon mona bandeko ba yo wana opesa bango kombo na numéro de téléphone na adresse pour to sala suivi prière pour na yo soki penza mapesi message tokosanga te koyebisa yo yango wana bandeko baza wana pesa eka kombo na yo eza service munene ya église tobenga yango DESAS département de suivi des âmes du Seigneur oza ama Seigneur artiste et comédien soko fandisa na ngage ke yo sepela soki même louer yo écoute oza mo Kristo et mutu nyonso azopesa vie ne pas nzambe lelo mutu nyonso azoleka na vie ya repentance oyo azosembola motema na ye azoyambola. La Bible dit celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Mais celui qui les avoue et délaisse obtient la miséricorde. Mawanzambe zanango. Yaya mawanzambe zanango. Soka ko pusani olobi na tata. Ata na kati ya motema na yo moko mutu ayebite. Olobi Seigneur, nabima na basi ya batu. Nabima na mibali ya batu. Nalia batu mbongo. Na sala boye. Bamemaka nga na ndaku songolo. Tata na lobango te. Mena yeko sopa mutema nanga liboso na yo. Ata na oyebisa mutu te. Mena yeko yebisa yo nzambe. Yoka motema nanga o batu ba mona te na motema nanga. Moninga songola kosaka nga. Na yebaka te. Na yoki liloba na yo epe telemi. Na boyi na kufa liwa moko briske. Na keli felo. Yango na yeta ta limbisanga. La Bible dit il est juste et fidèle pour te pardonner. Soko soko andisi cœur. Bible dit soki mungongo ne ko andisi te. Ngana soko avertir. Soko boyi makila no ko tanga malikolo na yo. Soko leka weza pour intérêt vie na yo nzamba otika la nzamba. Si pour le quitter ça n'engage que yo. Soko kufi osa destiné d'enfer. Rachetons le temps quand les jours sont très mauvais. Il y a côté la succès na ote. Artiste et comédien côté la succès. Comme mekate ya o regretter. Comme voici là hein. Ba o bazai ba pire ya mundori le ba tika libota na ye. Ba ya kate tuna mama iveta oyebiso ba ya kate. Tuna artiste wa kufa bana na yeso ibalanda bango kati lelo. Ebele si batika bango yoko sala pe kapo na yo. Yaya opesa vino pa ya nzambe. Atombola musala na yo. Abatelo libosa banguna na yo. Tolitoleka na prière repentance. Et d'autres oleka na prière ya koyamba Christ pona oba yambie nanu te. Esima toleka na prière makasi ya combat pe délivrance pour que so bakanga oba singa quelque part ata na famille ata na ba collègue artiste ofongwama. Ndeko posa ao atoza artiste te. Nanzela na biso ba artiste ba comédie otoza asono yamba Christ te osana makamusu na mutema nona no yambola te oyebisa nzambe ta limbisa yo osanta capabilité ti lelo osambela meloko lo sambela te le kambongo ezongaka ya pusana na bondele sa makamusu basala ngo sur place te faut tele makaka faut sala mouvement Zacha azaki mutu mabe Zacha azaki mutu mabe po abike sengelaka telema alukai Christ place azaki te akima kimbanga mataki yo pe telema pusana koloba te nzamba yoka bisika nyonso bien aimé basana batu po bika basala mouvement diable kosa ote ko kenena ote ba komona yo bien aimé ezali kambu ya bokonza lola ezali kambu ya siksa mukilité oye le karanango pourtant okufa sima mkolo moko mibale misatu sima inane 2 ans oyebite sopende konono yamba Christ te oza pena makamu na mutema tosa artiste te oza tout autour na biso awa bien aimé. Profitez bien aimé. Na bonde lio profitez na yo. Zamba ko se pela artiste comédien mkoleza la bango mais pour yo trouver grâce.
Ya on a bondelo même aux artistes et comédiens aux techniciens aux ana domaine songolo yaya oyoki mbela oyo koka mutema te pusana osepelaka na artiste yango yaki mais nzamba alingaka lobelo na nzela makabo artiste pusana. Merci yaya nzamba pambola azare salate pa nzamba a planifier makambo na ndenge ne ozanoka aux environs a ozolandanga les occasions na nzela na biso ba comédien nzamba linga changer vie nao onyokoma mingi osalaka changement ezate obunda na keloko te nani akanga yo mabeni nango osala wana ti lelo bakondana yo yaya salambangu salambangu tozosalela temps molile kuta biso awa te salambangu nzamba linga changer oka lelo nzamba linga yokelo mawa lelo changer histoire vie nao onyokola bakouple batu basi wana balela bakota bonganga na bafamille na bango ya kompania bango bakenda bamboka bakenda kotika vie nao kuna projet zaele miso 6 année ote yaka pa yesu masiya bomba o. Mon frère, olia bamonga bata musala osilisa te balakela o maloba na musala no makambo esimba te profiter na prière ba artiste biso to bima lipamboli pona ba comédie ba bima lipamboli yaka lelo osala prière repentance oloba na nzambe limbisanga na sopeli yo motema nanga obanda via sika avant année esila bane nyonso elekelaka oka boye kaka boye kala mingi te bonne année il nous reste 4 mois 2019 le kana bien aimé okotikala kana même vie. Ah, venez donner votre vie en Jésus. Christ est là. Christ est là. Théâtre on peut oumela mais wapi changement. Ya on ba komo luka ba koto na bonganga. Uzomo na te loko te. Tala kingandi kuta tombo mangam na meme place songolo. Ba okosa yo. Yesu Masia Nazareth mta tombo laka. L'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident mais ça vient de l'Éternel. Nazo selo sala noki ya salamba. Osa tellement motu ya pona biso. Poussa na bien-aimé. Tolito sambelo sa wapi biso to sala temps. To comme 17h19 minutes. C'est ça. Ndeko nanga Moïse Matuta que le bon Dieu vous bénisse. Aux autres témoigner que bala penza ndeko na biso artiste et comédienne. Nzamba mona yo penza amona mami. Ndeko nanga Moïse Matuta tika ngate que le bon Dieu vous bénisse mon frère. Ya pana na solo ba sala noki. Sala penza mbangu parce que ba famille ko kangola malelo ba pesa vie na ba pas Christ. Kota la personnalité te ya. Oebite ni neza réservé dans le monde à ténèbres. L'homme voit ce qui fera plaisir dans 1 Samuel chapitre 17. 1 Samuel chapitre 16, l'homme voit ce qui fera plaisir. Mais c'est l'Éternel Dieu qui voit ce qui est à l'intérieur. Bolia kane bo melagane ozo sepelane moyebi wa projet zo réservé pour la ozo sepelane moyebi wa projet zo réservé pour na yote. Mutayebi o malamu ezala o sala approche na yo. Na lobita za mabe mena tuni est-ce que ça bien spirituellement? Toi tu regardes sa beauté, l'apparence de sa taille, mais ce qui est à l'intérieur, il y a âme na yo yebite. Il y a gagné le temps. La Bible dit même rachetons l'état car les jours sont tellement mauvais. Salamba uyaya. So rate prière ezalo passe. Tolito sambela nana ngazo kango motema ko telemate. Azo endure en erreur. Monde à ténèbres ça monde à vitesse. Ba okanga yo kako yate pa Moïse Matuta. Pourtant oyate pour ba récupérer ka tango zo bima kaka. On a compris que tinga nazo kene bien mais mutuka moko ye tuti biso tala ne batu bakufi. Ya yo kufa liwa nzambe. Merci mina mwana église Mama Esther Kabelo, merci pour votre soutien. Il y a un ose là. Merci Mama Esther. Il y a fongola maboko s'il vous plaît. Tolito le kana prière et repentance. Landa ba discipline ya simi nzamba pambola yo. Ya Johnny nzamba pambola, papa le nzamba pambola. Ya lule bino nyonso nkola mona bino. Bino nyonso boza awa. Qui suis-je pour nous défendre bino ba ndeko mongali? Qui suis-je? Nazal muninga leki mwana. Mais parce que vous venez en Christ, pas en moi. Fongola kamaboko. Bazo mabiso na loyembo yo moko zo sambela na. Ozo tanga mabenyo sozo mone matako na mutemo sala. Oyo santa capabilité ti lelo loba tata limbisa yo. Osala batu mabe loba nzamba limbisa yo. Wana kanda ya batu loba tata na zui décision. Na boyi kanda zelo ka satan na boyi na za na nyongwa satan. Christ alobi na moni satan na zo ya pa na le prince de ce monde. Na zo banga ete po loko ne pa na ngezate. Mais soko za na haine, wana jalousie, ozana motema keto, olobisa muninga te, okangela muninga wana ti se comédie kanda mutu songolo. Bien mais dans le Seigneur ba ke ozana loko satan akoluko nyonso poza na nyongo na ye. Yango siko zo sambela panda loyembo ezobeti. Ozobisa nzambe. Tata limbisanga tanga lisuma ngo yo moko na nzambe. Banda ko sambela panda loyembo ezobeta yaya. Mabe wana osala aza wana po peto lango. Alobi ata mabe na eza mundu eza mwindu akomisa ngo pembe lokola ba neige. Sambela bien aimé. Osala ke ko par erreur nzamba limbisa.
Alléluia. Yahweh limbisa. Alléluia. Oh, lolenge nanga. Oh, okoki kosa. Sokotali lolenge nanga ko sumanga te yawe. Nazalaki mwana. Nasali masumu na ignorance. Yango lona sosoli. Ete nzoto oyo. Eza temple ya molimo mosantu. Ya molimo na yo. Nasongi epai na yo. Yawe limbisa ngai. Oh, makila na yo. Sambela bien bele makila na yo petolanga. Tanga lisumu. Tanga lisumu. Celui qui parle de ses péchés ne prospère point. Mais on se croit foué ma wante besa likona yi. Les artistes sambela. Na ya liboso na yo. Ya liboso na yo. Alléluia. Nasala tu. Yawe limbisa. Limbisa ndeko na mwasa tambulo ki mabe. Artiste comédien bomi na bala batu limbisa. Artiste comédien nzambe na ngala bomi. Atambuli na pédophilie. Atambuli lesbianisme limbisa. Lolenge na ngala. Yoko tite nzambe ko. Yango na zonge pa ina yo. Nazaki mwana yaya. Changez vie dans la léon. Merci. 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 Yaya fongola skoma bo. Bible lobi soki nzamba limbisi a effacé. Il n'y a aucun esprit qui peut te rappeler que tu as péché. Parce que son sang est coulé dans Ngomba Golgotha. Atali souma ngwe bomaki mutu yaya. Mais nous comprendre, au salut une repentance sincère, ce qu'on salue en sincèrement. Bien aimé, que mawanzambe sopane likoluna. Mais ce qu'on a vu dans ce qu'on a Christ était, ce qu'on a fait au parce qu'il n'y a qu'une seule porte où même abisso dans l'ola et ça Yesu Masi à Nazareth. Alors bien sa porte va brebis. On t'a okota kati na ye, nanzela na yenda okota lola. Peut-être que dans l'église, maintenant il y a ma Christ était. Comme à Christ, alobi à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui ont crié en son nom, après si bon comme alobi, si tu confesses dans Romains chapitre 10 verset 9, si tu confesses de ta bouche le nom de Jésus-Christ et tu crois dans ton cœur que Père l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Ce qu'on y a en Christ, il y a solo penza. Okutana na mosala nzambe to mwana nzambe na église to na campagne to na nzela alobana loban kolo Yesu Masi à Nazareth yo polobi abiyoba na fongoli motema na ngayo polobi na ndimi ko yambo sala mokonzi pe mobikisi na ngayo polobi soki no sala ngote oza mwana nzambe te atokenda ke église so okufili lelo okeli felo atozana bizalele malamu okeli felo parce que Christ est en toi, c'est la vie, mais sans Christ il n'y a pas la vie. Soki oyamba Christ nengwana tanga na osala service oyo sambelo bi Seigneur ngasi na yamba yo ndenge pasteur alobi sunganga sikoyo obatelanga na kufa na liwa batu te ya famille te eloko te kaka ya yo tambusanga zala liboso na lokola good si mananga lokola mobatele parce que yo ndo za chemin ainsi que ya mille na comme état Emmanuel zala ami fidèle nanga osambela samutema ona yamba Christ te kosambela bongo te po ozana Christ te yo ofongola mboko langa na losambo oyo lobankolo Yesu Masi ya Nazareth na tambusi vi na ngai moko kasi na zuli tomba te yango na zonge pa ina yo na yebi olimbisi ngai na sali repentance na se repentir na zui décision ndengo olimbisi nga na ozongela suma bete yango na posani liboso na yo na fongoli motema na nga na ndimi koyamba yo ozala mokonzi pe mobikisi na ngai kobanda lelo natambusa mangai moko te yo tambusa bomoi na nga tambusa musala na ngai tambusa nyonso ya nga bomoi na nga ezala culte liboso na yo ezala likambo oyo ekosalama na honneur na yo pandaka kimia totelemi biso nyonso s'il vous plaît. Vous avez un problème, les autres tungisa yo. Musala na o succès à la té. Côté kano makambo simba kati nyoso sala ke chèque. Vous avez un cas maladie.
problème nyonso za nango pusana siko pusana bien aimé pusana liboso to la prière ata basinge kangama yo nzamba linga délivrer siko osala ke foro linga batu balinga ka ote nana ngwa chaka yo masque wana makamu nyonso malamu sozo salama yo ba chaka ote me ya passe okopete babenga yo mutu aliboso nani yango wana achaka yo atsala ko ade double kayo soki likambo bien abimisi elongi mususu soki likambo malamu abimisi elongi na yo soki ya mabe abimisi elongi na yo soki ya mabe ya kitoko abimisi elongi mususu bakoma osala yo doublage atasa mutu ya théâtre oyo akota bonganga na kombo na yo oyo akota bonganga na kombo na yo lelo yaya kolibere yo ata kombono artiste si bakoti na lista bato esengelaki balanda mindondo yaya bango moko bakolandana prière oyo nzambe akolibero ata bamema oyo na mboka bakendano mpenza na mboka moko songolo bapesa kombo si bakati mwa oyo ekosila te mutu akolanda mindondo yaya baokosa jésus christ et la vie yaya obando sambela nanu yo moko toza na ntango molai te mais ezala plus concentré ozosambela mpona problème oyo oyebi nga nayebi te ozotika wana maboko na nzambe bayembi bazoko akompanye biso ozokotika wana maboko na nzambe landaka toza na 3 sujets ozotika na mosala na maboko na nzambe sima tokomenase bango mpe sima tosengi grâce ya nzambe nga na déclaré tosukisi losambo pandake bayembi bazoko akompanye biso banda kotalisa nzambe mosala no bien aimé tika nayebisa yo bible elobi celui qui se confie à l'éternel akozala desi te bazokosa bato nganga tombolaka te banganga minene mboko bazokufa mais ya biso nganga aya kokufa mpo alakisa liwaza na bokonzi likolo nango asekwa lelo aza na bomoi kombo na ye yesu masiya ya nazareth aza mokonzi mpe mobikisi ya solo oyo asengeli atombwama na bomoi na yo sikoyo pandake loyembo ezobeta yo ozosambela présenter mosala no carrière artistique na yo présenter vie na yo présenter santé na yo présenter eloko wana esalaka wana bamaladi ya sikre wana euti wapi bamaladi ya tension wana euti wapi bamaladi ya makolo wana euti wapi maladi ya pema wana euti wapi maladi ya bamiomba vibrone baopération wana esouta wapi nani yango azobumbisa yo banda kosambela bien aimé sambela no na jésus christ nazareth yebisa nzambe Alléluia. Alléluia. ya mitema ya bato biso tobelemi koluka yo yayo ozoluka yo wapi epai yesu masiya aza na carrière na yo na vie na yo nani wana pakola yo bomari de nuit nani wana latisa yo femme de nuit nani alati yo masque ya vieillesse baprometaka yo barealizaka te baprometaka yo barealizaka te nani ozobundisa mosala na yo nalembi na mosala oyo baninga babongeli na ndenge asolo yo eloko te esheki no baninga ko bakolegi baoseka esheke nayokufa lelo lobi mosikoya kobondela mpona likambo na ngai basangani yaya balingi okufa bakunda yomangai mobesi nabombami epai na yo na yo mabe okozi nzambe Alléluia. Jésus eyanona nanga. Alléluia. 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 Yoka yaya. Yoka bien aimé. La prière de la foi sauve. Dengo osambela na gondima nzamba obikisa. Tombola ka loboko mobaya. S'il vous plaît pardon. Loba nzamba bomoi. Nzamba bomoi. Oh muni ba comédien. Oyo muni ba comédien. Monanga lelo. Na tombo loboko nanga. Problème nyonso. Oyo ezotungisa nga. Oyo ezotungisa musala nanga. Na bato nyonso. Oyo bakanga nga. Na réussite. Pasi nanga.
Pasi na ngai. Ekomaka ba réunion na bango. Ekomaka ba réunion na bango. Échec na nga. Échec na ngai. Ezalaka esengo na bango. Ezalaka esengo na bango. Lelo. Atoza collègue. Azoza collègue. Atoza membre de famille. Atoza membre de famille. Ozoluka pasi na nga. Ozoluka pasi. Ozoluka liwa na nga. Ozoluka liwa. Lelo. Na obeta maboko. Ba piège na bino. Ekweya. Esika bomema kombo na nga. Pona kufa. Lelo. Bozo remplacer. Pera mebeta maboko déclarer na likambo ngo. Oyo azoluka oyo makwene se beta maboko sambela sérieusement. Sambela. Jésus, sambela. Matana prière. Alléluia. Sambela yaya. Ezali kambo na yo sambela. Yaya. Ezali kambo vina yo sambela. Baliwa batabokirite. Allez! Mata lisusu. Sambela. Ezavina yo bondela. Eza musala na yo bondela. Uraba shaka ya baba. Alléluia. Jésus. Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bible lobi nzete nyonso tata na loni te kopikolama. Yes. O balona na nzamba lona te na vie na yo. Yes. Ata mutu alona ngo koko na bino. Yes. Ata président na yo. Yes. Asepelaka te na avancement na yo. Yes. O nyonso azolona wana epikolama. Yes. Ata membre de famille, ata collègue. Yes. Kusuri tu bozane groupe moko te. Mais amonika ndenge osi ba rôle. Ata liyo na te. Naibi kulingo silika me ko silika te. Xine Bengio. Xine de Jorvi monde à la structure et Bengio. Recrutement forcé. Recrutement ya malembe te mais forcé. O alinga sangana biso. O sala ba film elwa ya biso to sala ya bien wana. Yaka to répéter kaka lundi. Donc nous répétons que chaque lundi na Oswe dans la salle Saint James Hall. La structure Xine. Et Bengi Bino Maboya. Oui, digital, ton ex-frère. Parce qu'à date d'aujourd'hui, il ne plus. Il y a une structure Xine de Jorvi. Il y a un groupe théâtral. Donc c'est que, à toi président du groupe Nao. À toi 16 na groupe Nao. À toi Ozalaga, soki dede, soki wapi. Yaka. Bino nyonso tu boyaka. Jorvi mo na ebe façonné bino na ndenga osakana te en tout cas boya ebele. Babi atolo bara français. Atolo bara no français te. Oh Jorvi parle Jorvi ngaka ba français. Papa. Loyer. Ba bengi bino ba fungoli porte Xine. A fungoli porte ba bengi bino boya. Président Nanga Jorvi donc bengi bino ba garçon bien, ba garçon A+, basi ya trace urbaine. Nde benato lingaka. Nga la loba bogo. Obe bogo. Ngala bengi siga mibali ya mbishi na basi mbishi. Boya.